congodialogue.com. www Congo Masolo Congo Solo là.com. Kitoko Bobby Ronaldinho le King is back. Bolandaka mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission na www.congodialogue. Mamba Sikadi. Congo Millennium. Congo Millennium, on a Congo Millennium. Balobi Peggy Tita aye kokoroge kende na piscine. Maman, on a kola na bolobote. Na kola na Kishasa. Na yebi mai vraiment te. O moni ba o na ba te ba kilo tia. O moni zo. Ngana okokati ngasi na komika wana na mili mai. Wana fo benga Tarzan. Ozo mpa ngana okokati. Ngana okokati. Fabi. O moni ne simoe. Peggy Tita. O sokola ndeni bu. Ah? Uka malili to mulunge. Non, ka mulunge. Nabituna ngama banti Valère. To moni to to mona confrère no ken pena o to dina na mali. Te koloba confrère te. Esika yo zali. Aza confrère aza muto aza journaliste lokolanga. Il est pas confrère. C'est pas un confrère. C'est un délinquant qui est dans la rue. Tout na bateau bazara na poto. C'est pas un confrère. Ba confrère nanga iza lokola. Ba confrère nanga ko tchana confrère nanga na internet. Nani wana siswa zela nakosa comment dans Mike Lokamba nani Matika Songo nani Freddy Akimbe mais Jires Malela kanyo makasi nani Jires Malela na yebi eti akanyo makasi c'est ka yebinga akanyo makasi yesolo mais comme ma bola sur kuna te na sepelite pardon Jires Malela yo obsano finga Jires Malela lo c'est loko te mukala ya nani mukala ya pas ngai kasimbiso basaki na bien kaka voka yaka mama to loba makambo lobi ngaso babimisa image de la kati mama na vraiment na bandal omoninga na vraiment na bandal ta mona mi na baselo ko bandal to bakanga ngana na sima zela zela sepelti ya libalo kati voka yo yebi balobi soit disant journaliste moi muluba pas tu référence ngati ko za mukala ne kati na bandal ba garçon ba vibra ba sima mbongo kati ngaza na kati te est-ce que ngaza na kinga ko za la mukala na te pegia na kati ya mukala pacho te na kati ba ka diviminde na kati ba fa ntangu ba iri ba shelo de dia na bandala tonga kwa abinata yo yebinga azala mukala pacho mama na ndenga bulo ba sola atika za mukala pacho te aminata omana chic na suka na première licence ya communication na facile communication sociale. Vous allez bien, je reste malé là, on a bien. Je reste malé là, il y a un diplôme, il y a presse, il y a un problème. Azanani. Ah, garçon, moi, moulaï, boue. Oh, un mouindou. Abi, qui va le kabaka n'sanga. Nenga le bimino. Abenga mukala. Maman, bozalakana ken mokonzi, botunaye, botuna même pas tuer RFI. Je vais même à couper. On met pas tuer RFI, ma petite nae. Mutatindika tindika mutuna bango nani. Petit na nani Shopira alamba fufu ngati kala mona ngati pa na bango te ngata porte nda kunena ebiti ngato oke pa ma belinda so Peggy Tita mona na soka ya abisaka 10 tuna HM 10 20 au même pas tu refais azatra courage te l'actualité ya Ken na odeme la to ifena ngala lekie abo lingi Ken na fula yo ngana ko fula eti ndoli na yeyo abe ye au fula ne yo nembo loba yango botini so Jires Malele wana maman, moninga na bana oyeba na Kishasa na sana horizon 33 na dédé amour. So boye na information c'est bien, mais pour na banti valeur, bino besoin ba finga ba wera, ba finga ba faire rigola. Et pas mutalo ba voyage na ko continuer ngoti na suka. Moni pas tu refit. Pas tu refit ngaluka guerre. Na bandal ba simis. Maman, yeba ngo na bandalu nga Peggy Tita. So ki lelo ba Tita yo zalaka na bandal, mais tout mona Karine Mokonza fingi banda kwa bandal. Ay banda ka bandal ya mikuse za mulunge, yo siko za pemena Karine Mokonza. Elo nyetingi pena sale lo kwa na po yo zalaka na bandal. Yo amona bandal, mais ba fingi siko yo poza la na Karine. Ngai tozaki na bola amoto monika image asa la tour soki bandal kitamo. Peut-être afinga ke pa ba afinga na makelele o bazaka voisin makelele. Mais na yebite so eza bandal
Mais comme on vérifie. je reste malé la bon alingara, abo maman tena Karine a baisé la roca. Bezani. Ay on alinga bon ne moto ba ne ba finga te na ken peso. Yanen. Ah ya ba comment? Je reste on na ebi, c'est l'internet ça yeba. Quand on a la petite vidéo moi lobi ke. Allez, ayeba ni na ministre sur internet ko le kanga. Bon j'ai la finga. Ko le kanga. Aba on ne pas dire Meliken. Hein? Ouais. Ngana olobela banti Valère. Au même moment na lobaki. Na lobi to limito zongi sa harmonie. Bata poto bazali ko lelo bazali ko déplorer comportement na biso. Ngana bi jeunesse malele. Est-ce que thème si na jeunesse malele wana po. Na bi ete au même moment ki mukala. Bo yo bo luka bo c'est l'information bo na pas tuer refi. Pas tuer refi abi CV na nga bien na bandal. Dieu mais la mentalité ba. On comme ça Karine luka. Ngana ko pas carré. Maman na sala eloko liboso. Eloko liboso na sala télé réalité. Na sala analyse. Na lobela makambo ya Sam Kazali ya Pacho Refi ndenge Sam Kazali Sam Kazali alobai na yeke ozui falo kufa tala mo muta mayele neti oh biso tout ça ba journaliste au lieu za na mupandi pesa mbasale mabe yebsanga siko ndenge na défendaki Pacho na ngana lobela cause ya Pacho par rapport na siko yebsanga tona lobela Pacho na dimele actualité Pacho na zwanga imoko ba vinga moko parce que na sala koloba bongo tenga na ko dimbelete parce que sur de tel niveau d'étude na l'équipe ken na mambu tout. Ah, au moins c'est quoi? Ah, ben voilà ça, il y a Kofi Bimi. Oui, tu sais pas, Karine Rose appelle. Non, on a besoin de. Mais on voit c'est bien dans ça là, analyse. Voilà ça, Kofi. Maman, il faut comprendre. Voilà ça, Kofi Bimi. Maman, il faut comprendre qu'on a besoin de. Voilà ça, Kofi. Botabo sakana. Au moins, on a la maman Karine. Na lobela Karine na makambo ya fali pour na RPG. Est-ce que vous bien? Na salle émission na yote. Na salle émission na esoni. Na lobi soki le lo Karine RPG ezongeli. Ezongisi. Ayeba ko respecter ira. Maman, il faut qu'on y ait un français, hiérarchie. Parce que les lots sont carrés dans ces conditions. Ce qu'on meki à la porte. Mais Karine, on s'est mis la stratégie. Au moins, les bisous, tu as limité la Karine de champagne. Karine a une famille, Karine a un orphelin de père et de mère. Les lots sont moussalés. Bon, maman, en Belgique, maman. Tu es dans le lobby, un orphelin de pleurer. Nous ne pouvons pas y aller. Aux hommes, on est siko. Aux hommes, on est siko. Tant que on est dans ça là, dans la mairie, l'autre. Batubaye belé. Si vous avez bisanga, mouton na succès, nous autres bien la succès. Il y a soit des gens qui voyagent, baza ba voisin makele. Maman biso fana na banda, tous on a Rwanda kuna banda lwa. Pe na za famille nzalate hein. Na ocho le la gigilito, na famille nzalate. Bon combattre banti valeur, bon combattre bazo babuzo ba manika zo finga le kechu. Agene ko sala ko paliso. Yo lobe liamo. O sala analyse nango. Maman, tous ça bazo baté. Tout ça la makambo yo, ils ont intellectualisme, ils ont professionnel. Bato batala rabiso. Batala biso bazo baté siko yo. Ouais. O dembe na Bakari. Ngana dembeli. Ideo ya piscine quel mita sokola. Kenga sokola dipeka. Yo ko sokola piscine. Yo ko na mwasi ti. Yo ko na mwasi kena na mwasi. Yo na mwasi te ka yo. Yo mo ko sokola ken ko dakisi na mwasi. O mo tene na ambasi. Ngamo na boy na bina sokola ngamo. Eza stratégie. Nana comment ça va? Na côté ba mobala propre ba baguette. Mama babi faut voter na nzoto ata ke nzoto na ngamba bakuma baku te nzoto na te komona eloko te tango ekotaka tango omoni balingi te toloba babeti ata kokwa bango mobala propre bayebaki na collection na 5 000 ozo comprendre na mwa solo mwa stick mwa dentifrice ya mauvaise haleine mpe ezala te parce que tomona ebele bino soko bato wana tango basala babeti ye auta bolongo ye ma laksa no ndapo te kena ko tende na mai botika bosala ba promotion ba mais likambo lobi wana tokotuna ngo bata bandal ba otala yango soki nga na tika oza penga no benga pacho ande obika yaki po akanisanga mona uso yo banga ba kangisa okenya bengi yo pa bomelo moto pasa mkazadi yo sikoyo okasoka kela nga tike yo komo finga okepa Karine na kepa mutu te nazo sa analyse omoni lelo nga naza mona banda analyse dans la partie maman na sala analyse fali poupa de King le ACLR bandal mabele na biso nga na lobi yango harmonie fo ezonga biso dozana une église au milieu du village dozana pour tout ça la promotion d'artistes et musiciens mais le leza bongo ta toza attaché les presse oyi bato bazana ba nesi mukusambo aya ata besoin promotion na biso kuna ni bino bozo négliger bozo lingaka bato bayebana bo bato babi biso toza centre au moins tunanga ni Congo ezana batalan Congo ezana batalan kolanda te omoni bino na comprendre bino batindi bino boy batindi bino boya batindi bino ma fale na boya
mutunya otinda otuninga makambo musique te kama kampo bakotela babi non kotelanga mais te mais garçon ne je reste malé là je reste nayebi na ngai yo te nayebi yo te ata moke pardon vraiment pardon mon frère il faut pas qu'on maille pardon non bangako lakisa biso na ndenge otinda asibanga 32 shit ekitita nango cherche bambisi na boite nga kola mboka te nga uta nga ye na boite te nga koli na bondal na bondal banda ba bondal ya na bondal commune ba fali pour commune ba wera seul commune ba jibe mpiana commune ba yo bani pour Karine Mokonza pingi bandal alobi ke bandal ndenge za banda kwa mikuse yo ka mulunge alanda ba musicien bandal ndako ya pigeon omoni bato nyonso baka na commune nyonso bambia bandal eza oza na kisese oza tala bato tout moto akosa o te ozo comprendre moto bakosa o te mais eza tembe na tembe tokoboma na ntina suka yo nakeni piana pena makambo yango ekosila te bakandongo esila yange bakangisanga te yo biango teke ngai ngai bakanganga bango ye alobaki no bakende tikelanga plainte bakotisa tantine na biso bm makambo oyeso ozosikola mpe na piscine esengaka elongi yango bato biso bamii elongi mopuka ndi elongi evimba nzoto na kilote nga naye na kilote ya judas yamoni na lipapa donc claude omati sikisa ya libumu te oza luketi te babi nzoto oyo empese babi te mwa nzoto apeki tata nzoto babi peki tata mwa nzoto babi oyo ta mwa nzoto oh mais nzoto bien faut comprendre mais ce que tanga siko tuna ngai nanga nzoto mais na sexy osukaka koma kuna akomela mai nakoli na bolobo te bongo nani akoli na bolo mekeni mokonzi nana oyo bino ba mystique pardon pardon nanga nalata mokusa mwasi aye artiste eza ye nasala émission moi sikoyo tino artiste omoni ezalaka bongo ele réalité mpe ona naosala émission malamu nabeti malamu forme émission je yango wana mama omemelaki basaki nabi kati voka aza awa soki nazala omoni olingi nabenga ye tala ngai natambola na monsieur Franklin japonais omoni ngai tunanga nini bagarçon baa na bandade natala omoni pacho refi asimbi mbongo na kimokolo na age ya ménopause omoni nga na banda osimba mbongo na age ya 22 ans baosimbisanga bamalete ya mbongo babenganga garçon olobi bien ke baosimbiso naopesa noni parce que je travaillais okona tekateka ah ok ça va peki tita okona tekateka otekaka eza mabe te oyo nateka mwasi na ye atombola mosaka apesa nde bato barelation opesa motekaka jirespanga nokomona nga parce que yo mo oyebiki na leki yo meme na mamutu oyebi yo moko kina leki yo omoni bato ozolanda na nsima wana baza babouffon bazoba olanda voyage asokola na piscine bongo atokola na piscine tano elongi na ye otala mpe elongi babi oyo lobaloba obiteka ebanda na litambo frontière mbatokozwa nani omenga na bandala omena na bandala siko bango tunangani na bien bango balobaki nateka basi bango baata na bamomi ya bien bino tokokenda kuna bavote fe ya bainternet yoko olinga ken kalinga ye mais oteka kati ya voka te kati voka ozoteke te teka ye pete yo tekaka teka wana nyamu tayebiso eza yango grave te peki teka ye no oteke bana po teka ye teka kati voka tayebiso nateka nani nateka nani bafi oteka mikolo wana jiras wana mpe aloba kuna nene omoni pajiras malele elamba yo soki olobi likambo oyo omoni ngai soki olobi likambo oyo okosi totika to place ya bato aleki nga na olata oyebi nga te ta pembe aleki king kalifu ayeba mabilamba te mama tuna kati ya vokako nalataka nyonso nalataka kwa tala nana kishasa me nana bilamba bato balataka na paris nayebisa ovi nana kishasa wana bato tekelaka bango basi nde batindaka lokola récompense to ndeni nga natekela ye mwasi soki jiras malele aza na information réelle précise mwasi oyo nakika omoniki eza jalousie
parce que dans le makambo rien ça danger ozomona yango yango moni bango motyangaka tekateka yo moko mpe papi du foyer c'est que yo remplacé janvier mokonzi na tekateka omoni nayaki fane de tane naza yo moninga na eta ma etonda tala ngai tala libumu nanga tala nzoto eye bato misusu nzoto ndenge ngomba golgota omonaki yango te bakilote ya mama tongeli yango kosomba kilote ya 2000 francs yo soka na piscine ya kilote ya 2000 nabima mokusa mpo avumelia naosala émission donc naosala émission nabiki batindi bino so baza libanda biso mo bazela nzoto eza te papa omoi depuis nabotama tala nana tatuage tala nga omoi so moto ana makwanza ekoyebana nana nga mokie nana nga maneke me tala nga nabima makwanza tozomona nzoto na nga ti omoni tuna ngani so nabima makwanza meme tala omona nabima makwanza naotya choko nanene otela ndambu na otela nde opokola carolite potinga nde moto aza na elongi makasi titalenga malili italenga malili te mesawa omoni a place toza ya place banombre ozokomprendre bo alerte bato omoni ya teke place bafond bane mama supula ye na piscine ya 6 000 francs yosko a combien c'est $20 par personne bajete bumaye toni yoka babi toni yoka papa na ali yoka babino mpe kongo dialogue bokosilema nanga te na sai bomoni te yene na besi est mona na mona na sudi kongo dialogue depuis na bando beta babiso kasi babi na besi kon na sai na 19 journalistes babenga na téléphone babi pegi titande makambo pegi sexy journaliste pegi sexy yoka boss Tony yoka papa na yoka bunda na abiko lolanga lobaka na biloka na biko yoka baba yoka omona lo na beta te Tony yoka il est réalité Tony yoka omona na beta bien box et puis c'est bon qui paye les caisses mais pas tu qui to za to kutana bana biso ba omae ali omae ala njoka likofi tolika mama pegi yo mona yo mona nga vumane pegi tika bakozwila yo yo mukala la baronne 18 plus ezali nga lakisi nzoto nanga te bo banzoto bakubuka nga lakisi nzoto nanga la fête Tita Miss Tita 18 plus Miss Tita babi Tita yaka mabe oh c'est pas ina bo c'est singa kuna bimi bien bo ba to ko Tita yokelo mobo yokelo peki Tita yokelo na ngote ta boy Tita yokelo webini affaire RTG habite sur mon flèche mouké babi manique mto remplacer il paraîtrait que manique mto remplacer ce que Karine Mokondi la nito manique tanga babi ça la non annonce na français balobi papa na biso puisse mabilu arzo craquer donc devoir kena petino devoir kena beta na tomoni vidéo kena beta na sam kasa dike nani manique azozonga azo remplacer Karine Mokondi na RTG so ba salango manique na RTG ba salango c'est que RTG on tala ngo na ba masimanimba ba mama niki bataki na poto basimanimba mtetala manique beta ka allo ba français de tala manique ba français makaso yebite moi si ya wa dibasa oza tombola te pegi Tita basa poto be ba wacha okate bachanga kade ngam na kitoko bonga na mabe basa poto ba boss ba boya yo makasi na pesi yoka na pesi 1 mois zelo mois ni na ko moni 16 plus na ko ma 22 plus ongocha point point 1 mois ongocha point na pesi 1 mois ni na ko boni kativoka bobima kaka adidas baba la tetia bobima kana kativoka baba la te bu tani baba la te bobima kana kativoka pegi Tita bobima kana kativoka kata kotia bana poto bana partout dans le monde eza bongo votre humble servante Aminata Kassa la pièce rare bafan nanga biko babenganga la pièce rare merci beaucoup na maman Francine Ngembe la patrona mfuluku ya Congo Dialogue wabi Congo Dialogue nde makambo pe Congo Dialogue nde ezopesa makambo so lingi batala yo osala succès ofulama s'abonner kana chaîne na biso Congo Dialogue télévision esika Aminata Kassa la pièce rare donc maman na ngai Aminata ya cordon na ye
Trésor Bukele King, donc mon cordon, alobi Aminata Moussala, Lamuka. Osali bataille belé, Aminata Olala, pesa makambu, donc Aminata ina makambu na Congo dialogue, donc eza bongo na pokwa oyo quelque part, parce que bien, on a atmosphère ba fan na ngabilo bongo na te petita na Pegita lobi dimanche eleki ba sokola na ba piscine, ba sokola ki ba ken piana, ba sokola ki na ba piscine, ayaye ko corriger ba sokola bien te, donc ayaye ko lakisa bango parce que na piscine ndenge nini. Donc alobi yenzoto na ye ayaye ko lakisa ngo, donc ken piana nzoto lebi ngo bomona ki. Parce que pegi pa lobi nzoto na eto aye to mona, donc to na eto ndena minute obengai mwana mama Francine Ngembe soldat solo na ekotala nzoto ya Peggy Tita. Donc alobi mo to mona ndinga on nanje na piscine ken pena yebe lokote, ken pena yebe lokote, ken pena fetaki ona afetaki kuna ndenge Karine Mokonzi aleka kite na RPG yango yepe sikwa yeko sika ken pena po ken pena yepe yeko sika ken pena po ken pena asokoli mabe asokoli mabe na ayebini basokola na piscine te yango wana bilongo bomoni banange Pegita betia. Donc Mira Kinzi, merci beaucoup. Mon réalisateur fils Nzabi na bosanité Lido Rajab dans Manchester, papa na Nabil, tonton gentil, ba salam esiko zali. Arisa fina London motema papa Danindo na bosanité Janvier Mokonzi soda bato Karine Mokonzi la baron ken piana makizembe. Donc ils ont affaire ya Peggy Tita, ils ont affaire ya Aminata, donc ils ont affaire ya Peggy Tita. To tikela ngo Peggy Tita papa Mira Kinzi mema biso na piscine to mona ndenge Peggy Tita zo nanger koleka ken piana kambango OK. CongoDialogue.com CongoDialogue.com